Honorable Jean-Pierre Amadi, l'incarnation de la simplicité. Nga nalala mpongi pourquoi ye nga moto balingi ngai nalala mpongi comment ye Jean-Pierre Amadi alove ngai. Bamemi nga na rotaki poche, namoni ferme bisikal. Bolingo epesaka ye moto deuxième vie. Bolingo epesaka na Honorable Jean-Pierre Amadi, l'incarnation de la simplicité. Nga nalala mpongi pourquoi ye nga moto balingi ngai nalala mpongi comment ye Jean-Pierre Amadi alove ngai. Bamemi nga na rotaki poche, namoni ferme bisikal. Bolingo epesaka ye moto deuxième vie. Bolingo epesaka na moto ye sensation ya immortalité. Bolingo epesi ngai deuxième vie, naseki bapasi na ngai ya monzimba. Séraphine Amadi Chimbalanga, la femme vertueuse, motema ya Jean-Pierre Amadi. Œuvre ya Jean-Pierre Amadi, kombo nango ferme bisikal. Sur la route ya Kipushi, kuna na gare ya Kamponda. Jean-Pierre Amadi asali honneur ya Katanga, sango na ye katisi frontière. Jean-Pierre Amadi, ferme bisikal. Jean-Pierre Amadi, ferme bisikal. Myriam Amadi, Lorik Amadi, Jenny Amadi. Mpongi pourquoi ye na moto balingi nga nalala mpongi comment ye na moto balove nga. Bolingo ya Jean-Pierre Amadi etie ngai na état de grâce. Viviane Fifi Amadi, fille à papa. Mama pesa nzela nga na bala ye. Nandimi na nga na risque ye. Papa koboya te ye. Volonté ezali ya Nzambe. Oya Jean-Pierre Amadi na ngai historia. Oyo ezali destine. Mama pesa bénédiction nga na bala ye. Nandimi na nga na risque ye. Oya nga na Jean-Pierre Amadi. Volonté ezali ya Nzambe. Moto ifala kufa jeudi mpona bozoba ye. Akokufaka mercredi. Jean-Pierre Amadi tianga na menu na yo mpona oya ngai yo nde plat de résistance. Natongo ti butupi. Naza kobanza seigneur. Bato ya bamilio bayaki. Nalingisi bebe na nga. Bato ya mituka mpe na bavion ye bayaki na bonanga bango. Babanke ya Swisse bayaki kasi na boyimbongo ye. Christian Mwando Simba, l'argentier du Katanga. Ouais. Edi Awazi esengwa mama Fofo, Shabani Sumaili ya mama Mati, Omari Mustafa Musting, batoto ya Kasongo Kagomangana, Damien Kamotela, papa Mwalimu Juma Omari, mama Mwada wa Medi aye. Dani Kongolo honorable, Thierry Zonde, Ouagigi, Sebalos, Salomon Escadela. Bolingo ye ematisa kamoto ya Nzambe ngomba. Bolingo ye esimbisa kamoto ya kidiba touche. Bolingo ye ekomisinga lokola mwanda mwangelu. Perry Selemani, Gaz Mondo. Bolingo ye ekomisinga, bolingo ye efasonenga, bolingo ye esonvolenga, bolingo ye surclassenga. Soki nabali bolingo te nakobala plus jamais. Guy Bouchiri, Kamavoama le grand pétrolier en euros. High Level Liévin, Cyril Takis. Bolingo papa te ya mama te, bolingo Kongo te ya mbongo te. Bolingo se Jean-Pierre Amadi komisa ngai ebwele na piscicole, nakomosympathize na bapoisson, nakomosolola na bantilope, baêtre oyo ya ferme piscicole. Ferme piscicole monde à Paris. Marlène Amadi. Jean-Pierre Amadi. Loïs Amadi. Jean-Pierre Amadi. Jean-Pierre Amadi. Wapi Joseph Berthier. Ferme piscicole. Papi Kamba, Papa Mwalimu Juma Omari et Maman Mouadara Medi, Boudiadia FBMM, Arthur Kionda. Moïse Katumbi Chapwe number one. Chuma, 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 kita, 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 chuma, chuma. Et Mazembe tout puissant. Del Pirlo Mourinho, Mwana papa na ye, yaya na St James Rolls. Emama mutu na mutu aluka Nzambe akondime. Emama mutu na mutu aluka Yesu na ye.